otiki laisser aller papa. Donc église comme na ngoko lokwa fulu. Oya ya côté na kitunga na ye. Oya ya boki salité na ye. Oya ki atongi so frère là. Nyoso toi tête makamwa de tes frères là. Ozona ba nga pona ça donner remarque. Parce que manabi bongi c'est lamba nzoto emona parce que moi ça pasteur na meko za politique. Non biso. On a un réseau. Maman est réseau. Maman est allée. Est-ce que Webi va me témoigner? Mais na boy attention na boy nyoso dino. Ani terminal na yango. Nani na yo sanga ke yo ndo aussi au épuisant. Église mobimba ba comment otongo yo kutuko obongo mabiente. Ba tonga na bongo obongo mabiente. Ah, boni mama na nda. Oh, azabi. Opesa bango nyoso mbote kasi, hein? Oloto banda to lia na biso. Avec ta gauche, avec ta droite. Batisa mo pa ya simana. Batisa. Mama, mutambongo na mbongo na yeye. Mbongo na pasi. Mungana na mbongo kwa nguba. Papa na yeli ndeyo na expliquer au papa parce que mon ngai na comprendre que muyibo bachaka ne kulusu pepe na Yesu o ataka akota kalola to arataka abanga tena place na oh donc mwana yo alinga bakanga ne kulusu papa omoni ngai na mutako mikitsa mais Serge bilo kaso ko pa na ngai na kozwa Bible na déposer papa on a salaye depuis bote mona ba salaye ngote Ni buwelele papa atuna fiston malula sous l'immortel ana bande connaît Anita Malula Charlie Malula na Yolande Malula bayebi nini onga nazali bebe nani onga nazali nini onga na salaka ozo ko papa on a lobaka tena zanani yo zanani frère nani yo Serge yo kubitele mana Serge yo na ngambia tena ngwana yo voilà non, nakobeta nde yo na lobi yango. Nakobeta nde yo. Serge, to sola lokola kosima ngate. Nasimbi yo batela nzoto na yo boyo. Mapele yo komisa maboke kangi yo boyo kwei mingi. Nalubia. Vous voyez vous juste des années. Papa, moni na za awa. Ngana mamona. Mais il y a des ordres. Mais le colo y a un problème où nous sommes pas là, politique volonté, faut nous soumettre. Mais non, c'est là aux la bref. Vous levez papa. Aux la bref. Greffe. Non, aux la moukousne makambo. Ah, merci. Ok. Tout cas, nous sommes chambre. N'est-ce pas tant on y a qui peut m'invoquer la prière? Limbisha papa na kansi ngapende shonga na ngina ndubana kuisha pe gundi kona tucha mari ba kuti. Papa problème na yiri mingi sana. Diacre ajout menga vidi. Diacre vidi. Ngana yi déjà titu yake église. Ngana ifita ka parce que aja munoku mabe. Non, papa m'invoquer. Non, c'est pas impose reconnaissant papa qui dit que vient parce que il y a une démon qui mon église. Oui. Et azam pour na bandima, PPC respire pour la dire que l'église. Papa comportement yé. Ngana ko kuma mukolo na te déjà na nkundi. Problème jani tellement vite que pona barangashi ni ya mabi. Akumi tina niveau ya kutinda mwana na ye ya mubali ali na mwana na ngamwati. Pour que son pasteur pour battre na place yo ko papa na bunda kana bandoke bele na butu na poste na kana ngwana c'est ko zandoki yo ndo andoki ya mwana papa yo za
bandi oza voyou yo yo puta kozala nzambi te yo chaque jour tokoyawa bitumba kowela mbongo kozala boye kobunisa moningi kozabuza ndenge nini na yo comprendre mpona nini zuyanga mala pri banga papa komoni boye nakoza bibi na tieko na se osimbi yo osali nini tobanga nzambe lava na yo comprendre ntina nini ser du seta wanya bakima yo na mama gode nzeza bakima yo mpona nini oza comportement mabe malédiqué oyo aza mayeli te omoni na comprendre tobanga nzambe te omoni olinga basere so église napesa yo nani mpona nini osaka na bango yoka ubia église wana serge ulungwa na église wana te papa ulungwa kusala ensemble na yo ulungwa na yo te mawa sans onction frère côté ya frère lava ngai nabi koteya na verset nini na verset nini oyebo teya yo oyebo tanga ta bible tanga na bible natala nayoka yo frère lava tangi bible nzambe na baeglise ipepa vraimen baeglise ipepa biso catholique boye te zwa kaka nanu le salaire du péché c'est la mort eza na verset nini le salaire du péché c'est la mort wana uke musika atanga version oyo wana uke musika serge atanga version oyo balobaka qui n'est pas avec nous et contre nous alerte soki aza mosala nzambe ayebi version wana alimbola Bible. Otanga nini papa kanga Bible kinde ndako. Oyebi kotanga Bible te. Na otanga te. Olinga tanga kwa kana tanga te. Soni. Bon, na le contraire. Na succès le maïdé. Natanga sa mutema. C'est bon. Siko bandi bayokine. Natanga sa mutema po ngamu natanga na zana be. Siko bandi bi wana bayokine. Bandi bayokine. Yango kufila mwasi na comprendre aussi ko. Joba voyou. Yango mama kufa. Wana ukenda kutambi na wana. Papa na bonzambe. Emo nyoso ukubengana na ndeba soki na. Ngana na bonzambe na ngai. Mwana sende bonzambe ngaso wala poste na ngai. Azula poste ngana za duwa ina za sia wala poste na bonzambe ndate. Ah bonzambe ali. Papa leader, umela. Comment papa? Papa on kufila mwasi. Ozarandoki. Ozarandoki. Frère sans valeur. Basere disi bakomona kama mona mini ninga tata no gaya wabi tai yelo ko bare alu ngule lamba siko yumuna tai na ye kama basi alu ngule lamba yobi taka zaki mukie mama naita kukumase awa nasema asana babuli mibalo oyi bala mikia basaka na awa seta sana yo sana oyi pigeon oyi nalungule lamba serge oyo mona babuli mibalo oyi bafina kabana nzambe so na simbio na sa crime kusimba yete na simbio na sa crime no banga nzambe laba kusimba yete osa eloko te mabele ko mzama maboke uboya yo akenda kusimba yete dala mutu frère en crise frère ital mwa papa kango zo lenga ko lero okita sans valeur mona ala so niveau na betela ndoki be mama yo mama yo ya yo moko papa moi biokele oza sérieux na makambo zoloba oui kidia ke video loin atini mwana ya mobala linga mwana oui papa basi continue mwana na ye ya mobali papa tanga na di marqué yango na keno shona na tata na bango abandi kufinga nga achali tapage ça a tenir compte que tapage yo ajo shala aveni kwenti kwe bayibi ke ngana itushambira ke shikamo ya mabe papa mwana nanga a komi na lichange abandi crèche na china futiri yembo mutile lwa jana lichange vide lwa jutinda mwana na ya aja illettré kuruna médiocre kankar aja bourrique ça change ayibi même pas kukuma kumbu na imoko papa po yo bomila nga via lichange na ngai mbongo na ngai beri na dépenser pour na bénéficier ni bakoko papa bino mo butera biso bible rubi pêche que pêche minayo ngala jo pêche na njoto mwana na ngai po ya tinda mwana aya utira nga mwana nga bakoko na njoto papa basela ka bon po tia vina nga wapi ibere mbongo na loni na njoto mwana wana papa na ngai papa on peut pasteur na yoki c'est pour la salle d'âge moko oyo to kutala mokili bo baba ka mukonda mayele aliaka na mutoi
toyoki yo nakoyoka mpe papa bidimwe diacre bongo tovanda biso misato tosongola mpona tohabite hémorragie oyo ebali deja kosalama parce que boza basali na kati ya église papa je pense que wana merci mpona yo nakiti motema mais soki ameki lisusu baotala biso non soki okiti motema ayoka ngai pate malamu ayoka mobateli pate na ye yesu abi nayeba pate na nga bayoka mongongo nanga mpe balanda nga si réellement oza pate ya yesu kristo nazareti onga nazokamba yoka mongongo mpe tusa merci papa ndenge olobi pate eloko eketi nga lisusu makasi nzembo ya mwana na pate mwana na pate na biso nyonso topesa epai na yawe ndenge bible elobi ndenge totangaki que ceux qui se confient en l'éternel renouvellent leur force. Donc ata makasi esilaki biso ata lolenge ya kozala minioko ba problème na mutu ba oyo nyonso batalelaka Yesu Masiya bayokisamaka soni te. Mama naza na témoignage ya ndeko moko John Diamonika mama anyokwama lelo baobenga ye autorité français pour akomi officier français. Maman, confiance c'est pas dans nous. Oui, entrez. Bonjour papa. Maman, je vais te dire que la porte, tu vas me regarder. Tu vas prendre ça dans ma soeur, un frère. Bon, je vais te dire ma soeur, un frère, il faut te dire que ça va nous mettre à la porte. Papa Boni. Bien papa. Ngai papa na gire hein. Kolonda ko. Na yebi. Mbali na ye. Na yebi papa. Yebi hein? Oui papa na yebi. On a yebi tende nga na ye okuta bino na masolo. Natika bino na ndosolo la, ubenga na loba oyo na ye nango. Afula pala. Te papa loba na yo, to solo na biso. Soki uvani na yoka pona sentiment na quartier na bino bayeba keno so joli bala to bande kuna bayeba keno uzarana mbali to nini koma bino upesa mibali batolite na yebite gine ndenge zawana si côté ya yoku na olobate po batu nyonso baza somera zaten na famille na yo somera zaten na église bas yo mema gina kene kusambila kuna kutu na ndimite na permanence mutazala bate po batu nyonso bagena misala. Papa, limbisanga ye, na yebisinga uza frère, frère, en Christ, vous sambilaga. C'est quoi, zoande c'est une église yo sambilaga. Mutu moko boya ye, apese église na bino nyonso apese bango misala. Mais la famille na yemo apesa mutu musala te. Et usala ndenge ni? Non papa, apesa ka musala par rapport ya qualité na capacité mutu azana. Voilà une église. Non, mutu azwaka musala par rapport ya capacité na ba qualité oyo azana ngo. Mais tant que vous êtes frère en Christ, vous allez au Moussala Nzambe, vous allez au Moussala, Moussala n'est pas au Nzambe, vous allez au Baxelo sur Moussala pour l'année. Maman, pour l'année, vous avez mis Maman Kambu, n'a vous job à car les cousins, nous avons frère en Christ, à Moussala Nzambe, à ça des aouana pour le Moussala Nzambe, yo Baxelo sur Moussala, Moussala comme on me pour l'année.
Ngana sa système on a guilente. Et c'est engagera bato kuna ngana zalaka te papa. Nga msana na ndaku ko sa misana ndaku. Mama ngana yebi yango te papa na ngai. C'est na boko peksa guilin engagé ba ndone na musala papa. S'il te plaît, maman Akiwa. Je te parle, non? Monigo Miso! Le Yokuti à la porte! On lekingai! Na diffusion lekite, rediffusion yé pas qui zengi. Garde ba tirer na le pango. Soko kuti bango to tuna. Mbala suka Miso. Le na porte mo lo na sa transparent na mo na te. Yo ko lantika ba takti na kata le pango. Ba tenga garde na yo. Donc ce qui moi si no zate ba ya ko tuna ngai. Kwani? Où c'est mon problème te? Ko loba na nga koute Miso. Na linga te soki na so loba, muté interka iloko na yina. Et là. Ou on a le tabac, on leking à la porte, à boire au tour na neni. Na neni na autour na yo. Olita, nana edika yo. Mon balo a tiqué la bombe. C'est ton papa. Eh, ouais, tiqué la bombe, on commence à donner à l'ango, yim te edika nga. Les affaires na auto. Si papa non a zé na vie, ngana na corriger papa na yo. Mais c'est pas na yo. Parce que ayeba inde ba ko ediki mo la terre. Moi je suis pas de ton âge. Boyo mama oyo landa ndaza âge na yo. Mais tu connais. Kasi yo te, yenda za âge na yo. Oui, bolingo te. La mo d'âge. Bolingo ni. On intérêt ba me ko ba voyage au fele. Ouais bolingo. Non non, maman, même Bible on est au service une femme sage bâtit sa maison. Genre yo. Moi si yele atonga ndako na ibo. Siko yo, ça ko mona te, moi na nga lu savane na ndako. Hein, asa la raté. Mais pas un problème na nga. Mais yo ça vous voir non, so nga ça ku le raté. Ku le raté parce que nous te bote guilete. Yoki? Po yo to memi guilete belé na vie. Yo. Yoki? Papa. Papa, comment l'église a un problème? Papa ni sanga nga so nga bani ku sika ni nga télévision te. Yoki? C'est papa. Usa soki, usa fa na ba. Oui, nous avons. Usa na l'église mako. Oui, papa. Usa na musala. Na église oui. Maman, ngai no moninga boy. Na pesi raison pa ya mama Yolande Mawolo. Ayisenga papa, ngali bale japonaise na dina na ku kabula mute. Mais bina mapala, bumeka kutala. Bumeka kutala likambwana libala wana ngizo okendele. Papa, mabeza wapi? Ngai mabela nga papa obani nga lelo te. Bula bona sala maboko na papa lelo na ko mutu mabe. Nana engagera batu te. So la gina otuna e, so ke zanini ngai nga. So ke na yakina sakon mama na ebisone aussi asimio na nzoto. Po ndengiza wana tulale la ki okusin. Izala kata? Bande ko na yun? Papa, nous nous avons touché. Et dans la live, et aux amalabes, Bossola n'a pas guilin. C'est ça. Parce que Yende Mutuaza, un maître épée, auteur et agnos. Maman japonaise a vraiment un problème. Madame Bossola, on n'a pas guilin. Et puis, Aza Mwana Nayo. C'est ça, au maman Nayo, qui a même un voyage au Félé. Na combien Nayo, Micho? Au moins, maman Nayo, 100 mois, elle est rien du tout. Ngamut na zo place ya Nzambe et pas maman na vie ya maman. Et na comportement na yo, vous affichez contre là. Na go punir maman na. Et tu vas voir. OK là? Na tsali kaka moi 4 jours. Na ozana maman na oti. Pona yo. Micho parle so sur maman na salinga ilo oti. So si ko lo bobimi. So ko si ko lo bobimi. Je vais punir ta maman. Eh. So so bobimi. Et je peux le demander encore à qui on Merci. N'oublie pas. Mais nous avons une solution pour nous. Il y a fou, ceux qui famille na yo, maman na yo, yaya na yo, banoko na yo, baza na solution pour na yo. Ngai miso na koza na solution. Merci beaucoup, na solution. Mais tu vas voir. Yo amona pas yo nzambe na ye.
Puniko Micho, Kenega no ke forie lokote. Oyaka lokote tele ba bongi sio kene ba veste. Ba veste telezo simba pe karate. Muta pasa ye bana kaka. Veste on bezo simba karate. Ato latango. Yako kesu shina turo. Contrôle. Nous connaissons ma belle Baptiste. Commis Baptiste, mère aïe Baptiste. Commis. Je n'ai pas mon esprit. Animal, me dit oh, Kounate! Là, c'est la langue. Content même, comment ça va, il faut piquer, hein? La batterie a volé kilo, ça n'a pas. Ah, ma gueule! Chérie, n'a pas commandé la mer. Il a connu la sombre. Qu'est-ce que c'est? Il est quoi là? Oh, esprit. Il a esprit là. Attendez, maman. Batissa! Le beau qui est moussala, le peu na tongue falo que moussala, que moussala, tout ça peut la batterie na milanga masanga na maboko. Isa nini na yo Batissa langa, yo luka nini na vie. Maman, avec la Marie Miros Lomboto. Auti Paris ni to fanda na bango maman. Marie Lomboto. Na Sandra maman Bonheur. To auti na bango maman. Auti poto. Amelne ni tutute. Na sa bango Sandra. Amelne tutute. Amelite bango bonene, ko ya ko simba simba kwa ni. So amelite so simba ka sport. Tika ta bola ka simba. Maman, avec shock maman. Shock ani na vie. Oya modèle na non, on a masanga bolo, on est choc. On est choc. Maman, il moi na lokolo à gauche maman. Yo zo sunga muninga te. D'ailleurs ku na linga kana ga yote. Po beli sanga ye. Soki zali ye moko mbela meli bote mais yo boye na ye ngono tsa. Na linga ke na ye maman. Isa mawa mini pona yo Batissa mwana soni. Maman, ba pe kitsa fanda maman. Iba ba fanda tele bakande wa tilobi. Ko ba ke na musala te azala ka de. Ya ba ye mbolo mbe. Ela mawa vraiment. Na oteka nda. Mwana soni penza. Na soka soni mingi pona yo. Ba okemba. Mama Batissa kilo. Mais sombe. Na me mama mbembe. Batista, tika boete. Mama Batissa comme mbe. Zambi nanga. La. Akota ndako. Batista. Ngana kanisa kile msuki yo zimbo sala. Okozala responsable ya vina yo. Okozwa ndako, oluki mwasi yo ko présenter nga mama tala mwasi yo. OK. Après sima ko finga mama ndoki. Bon wa ko bati mama mtakanga chance mama mdaola ngusangai. Batissa, zunga mutu papa. Tala mampata. Mubai na sa responsable. Ye wana eko solo na kwa so mwasi na ye. Me yo kaka boye. Eloko moko zo pesa ngala malamu ezate. Eza nini? Yo kanga mnono. La tourne Batissa mama. Ya gola kande basanga ya mela kate mama. Yo so zaki ya kabarani malamu belela za boite. Il fallait être responsable. Basali nyoso. Bon frère na yazwele musa. L'ami de tous les temps. Nda kuzwa nini te. Eza mawa mingi fona bima. Akoto mama, azana pa na bango mama. Toke mbe ya. Batissa kota. Kota Batissa. Mama ngala wiki makamyo so yolo biwa. Eloko mona ngina yebisa mama ngala nga muta yoka na fi. Soki muta zo yoka te. Ngala ko collaborer na été. Ngana na sabu na za sumo la mokete ou bien la rausa za mo la mokete. Pourquoi ngana yeto yoka na kate azali ki ya ngai? Mama. Soki muta zo yoka te a garder position na ye na kotika elo lenge azali. Mbala boni ngana yebisi ye la rausa na ba capacité intellectuelle. Pourquoi na salaka de façon qui est à côté de la moussala pour
ozoyebisa motu makambo ye s'intéresser mingi na makambo ne ya sifflet qui arbitre na ye napesi ba rendez-vous combien de fois nakoyebisa ye yaka na ndako ya komona ngai yaka na mosala ya komona ngai azo s'en fouter nango siko nga na sala ni voilà mama voilà voilà tiens mama koloba makambo te mama nga senga pe na mosala te senga la ngene pa na parole non non makambo zo luka wana ko luka ngo sikote oyo ko pesa rapport na yo ngapene na bo olbi na garda nga na ko pesa rapport na position ngai mama ya uyoka pe bisanga bolandana boyoka na kate pona ni boza pe belete na bota bino ebelete likambo nini bana na ngai likambo arbitrage ndako il faut sila likambo arbitrage ndako il faut sila kanga mbaka na il faut sila onene ekuluna te mama na sola mama ekuluna te mama par contre un métier faut encourager ngai na que ça métier pona yebe loko hein on sala ya musala batu solo ba longoli Ukraine il faut créer faut créer plan B on a plan A on a plan A d'abord batu engager ka batu non il y a église non mais ça ko engager na ba beau frère na engager bango tika na fana nga calme hein bon maman nga na ye débat awa te hein moi je croyais que obengeli nga pona likamu susu mais ko so yebisa ngai pona la rousse o respecter nga te na ko munene na pesa la rousse dictionnaire Mubimba. Il y a savoir faire. Pour moi, on est à savoir faire. Savoir faire, on joue l'accès. Maintenant, je suis un arbitre qualifié, reconnu dans ce pays. Maman, il reste moi de reconnaître que ça n'a respect pas dans été. Bah, tout le monde va passer un toli, va y dit mon cher. Oh, on a zaralé qui n'a pas oui. Pourquoi pas on sa démarche moye per banosala. Dans le but, mon toit lingara mosala approche les bateaux bazar mosala. Il y a lingara mosala tête. La roue c'est lingi mosala tête. Hein maman. Yo avant dit à présent. Oh c'est danger bon. Vana no kimia. Osa battu no pesa mosala ngane na bo René Makondele le grand Chogo. A bien ko luka les voisins moyens. Na kota na fédération na bongo kuna côté ya beta na Suède. Na pena ko mo sala musala kuna. Yo bi René Makondele. Hein? Yo bi René. C'est mon ami. Oui, na bien. Yo kata sali bo kwa. C'est parce que li ko pesa nga musala te na informer. Na kola kisayo la rose na occasion par René. Te. Il faut ça la musala awa. Baboti faut bali mbongo yo. O maintenant attends ali banda tana aba olia kaka. Ba olia kaka. Bula nini? Ngana condition. Na bi condition. Condition alingite condition. Na boya ngo. Soko lingi toyo kananga na yo tika makambo siffler yaka komona ngai to so na yo pona makambo musala. So linga na opeto yo kana tika opeksa mambo siffler wala ngape na ya pa. Moyoki. Oui. C'est un problème mon bruit. Je vais faire une mise. Et puis prof rock, pas arracher biso. Prof bayaya. Ah, professeur. Ah. Je vais faire une mise. Mise na ngeza ko. Ah, na nge mususu. Prof na beto CC. Prof na ngano tuka mabona yaya ba kuma mosto mbali. Ah? Ba kuma mosto mbali pour landela ba mu. Ngamona moni bona mission ezate yo abetenga lisolo rien ngamona kanyi bango boye pena yo moni bango wapi côté ni on a utina pas grâce mayala de king grâce mayala de king ana king ayi na king déjà ça fait des semaines ana king ala ni mona na hôtel mo bona bosa ko mo ala sera trésor ni na ma ye mo mutaya kido ba ina grâce kozonga na zonga boye na komi na 4e riz na mokono 4e riz moni ba tumo ba telina ngena moni ka na moni ya esco na pusa na choqué ya yana bino samira
namoni esko prof bien te namoni kaya na bite napusa na choqué napusa mbo namoni kole prof yo sisi basi na sodi toi bona boye ngoto kipanga so nasoza na mbongo kiminga bona Beni kata moni ngena bona ko bomane mko bomoni bona kwa ya nini na 4 minutes mon oboni ba mo sanga yi petit na David Kimbeli expliquer nga mela so ka ngwa la légère donc yo lek il est propre na confirmer wala ofenga na ko sala sala petit na nga merci pour l'information c'est des années il y a un ensemble kanye na mako ko de ba pesa nga yi nouvelle pole pas David Kimbeli petit na nga a expliquer nga mais a considérer que on m'a dit l'autre tellement on sa petit frère n'est propre Ngai naza aja ya sia na okanga poser o kaso. Merci pour l'information. On a une bêtise la match a wado. C'est là qu'on a bien la match o. Ça n'a lié na raisonner. Pour l'information c'est pas basi mwasi mbumani yango liana mokili pena mwasi tepena nakoyebisamo paster Vero yokomosola mingi na evange Serge Pasteur patron, vous soyez trop. Vous savez l'église, nous sommes soupçonnés de nous. On vous soupçonne. Nam na initié yende Bible. Oso comment? Na zwaka yo était fiancé na ngai. Oza na église na mona ko wana. Mais évangile comme tu misu. Ça devient danger pour moi. Na yake église pour nzamba mona ate me koyo no mona nga. Ça devient danger pour moi. Ma femme m'a trahi. Ça va sur dans tes talingate. Ce que moi sur dans tes talingate là, boni boyko. Na pense sur na église té. Non non c'est ça, c'est Serge yo mona mabe. Na pas si aimer itindela. Raison. Je me suis dit, Jenny, Jenny, on m'a dit la moi c'était un jour au Kabouana. N'a pas si, il a dit le concurrent. Ah bon? Oui. Véro, je me tombe dans le lobo. Na comment lemba yo? Je me tombe dans le lobo. Chef va ko soin ça. Mali ba no futur on peut la mona on bien. Ko kala ki fiancé to memba la soka ti to ko mama chez ça. Et ta papa fiancé. Joli pembele. Il fait du pembele. Ba la base ki to ko ya yo baba na lava. On mode bo kanga mina Véro. Vraiment bon mais maman tina suka. Mais Véro na moni to ke na suka. To ke na suka. Moni na suka linga ka hotel nga ba na hotel. Leka boy. Leka boy, on peut s'attendre ce qu'on. Tala, na ko chat bible mpanzi leka boy. Laka. Na bile leka boy, zomo. Moni makabuno. Zomo. Ali kuzoba na nzoto. Na ko to sko esprit, na tuna Yesu na Yesu mpanzi, na ko to sko esprit na ngenge. Leka boy. Pembenu nya. Evangelio finga. De quoi evangelio ka pasteur, on sa evangelio mabe atala ko ne banque. Na bombe la kayo. On sa mabe na tala kayo. On peut bien l'évangile musu na tala kayo. Na tala kayo. On sakala ngai. On na tala kayo. On na lingo la facilité na moi c'est mon la fille les gens na bisio. Ko sakala ngate. Ngana ndumba te. Po ba batama na ba ba boulevard ba ngana ndumba te. On kan fira buzo ba go poani. Po na linga yo. E angambu. E go so simite sibi na côté. Moi évangile ça évangile nda mo bali te ko. On y colle là. Alors ba ngwa. Na lobi na yo. Po ko kan fira buzo ba on a même pas idée na mo. Et lobi na ngwa. On y go colle là. Hello, Bilanwan. Ah, Tikangai. Nga. Ola anda kutela tokebo. Enaneni? Ola anda kutela tokebo.
nasina koti da gege nasina koti da gege na bomona da gege gege na esuka kai pana ona kombo na Yesu Masia na ebisio atawo gege ngam na koti shwa pona balo ne mabe yun fo ni nyanga mabe moni yo atandele to bala ka Yesu mo to bala ni na nyoko na benda na solo bena bo tu vas je te dire mo bilo ko do la bongo bo ga wi na mo ba c'est pour les meilleurs, ce sont des pires, pas que c'est des pires, pires ils sont pas pour les meilleurs, c'est des pires. Il y a pire ezalati ya meilleurs za te taka ndemo ko. Eh vani ngakona sana emo sacrifice na ninga kayo so ye bate. OK. Eh. Siko na sa susu kite. Ah. Vai faire ça subi dans tamba tamba la boite. Toka montagne. Osai na monte na boy na ala. Toka montagne. Na sa ko le mai fa sa na na. Toka montagne. Na monte na mata. Na mata na ngomba le lote. Pasteur papa ebisi ngai papa na ebi merci ni na ko senge pa na yote na eloko yo sali ya ko ba frère ro badeki na musala te na ndengo pesi ba frère musala oh na kati ya ba frère ro pesi musala wana moka zande ko pasteur te moi so pasteur l'air la tali liki kumba non tala ergo na bengera bi wala liki kumba ne pasteur pako kumba kabi Pourquoi comme la pasteur a visité les armoires sur la maison? Oui. Ata frère monsieur Sobadego comme on a l'église wana. Frère Thierry Moupese na frère Michel Deka. Et bisinga frère Nzambe apambola. Ba benga ko chef il était directeur invité ndeka a bo benga ngai frère. Guilain ba ko ka chef même l'église. Oui. Omoni eloko sali. Bon habité. Biloko ndengo ndi yango ezala ntine église ozo etambo batele mitango pasteur azo pesa témoignage ozo bien frère Guilain alongo li chômage na famille boy ozo ma lokumu pe ezo mata nzabe pe azo za sous lokumu bien que vide là ndenge mosola na yo na la kaki okina benga pe papa que le tout sola pour na to mettre fin na makambo ezo kota entre bino mibale. Dans mon canal 1 Corinthiens chapitre 13 verset 13 Bible dit que c'est trois choses d'honneur: la foi, la persévérance, l'amour. Mais la Bible souligne mais le plus grand de ces choses c'est l'amour. Au moins ceux qui ont tazangi bolingo entre romona nzambe te alors bolingo eleki ya mwana nzadi ya koyede malamu moko mususu bo lemisa ba papa na makambo eteli. Mais les cambouis sont les cas, ils ont se passer entre yo na papa mon vu que quoi ça na bien le quoi moi na oyo meme na kati makambo nzambe leki na yo moi na makambo nzambe. Non papa on veut que les gens en respect parce que papa vit de papa na za respect pour na yo mais ngala ja mwana na iti so na jela mwana na ko tinda au niveau wana iti oji c'est loko nini problème eza awa papa ndenge balobaka bible lobi na Jacques to botaka bana mais to botaka mitema te ah ukosi so boti mwana eloko tozo wela vivre ndenge mazioko la boti mwana mwasi nga mwana yanga le brin ake kulinga mwana mafioke Ted Tendai maboko banki papa na Blessy Ted Junior Jason na mwasi na ye Rachel Futa ba combien de fois batei les brin kitika ba bozo ça puisque ma vieux que nanga si to comme famille ma papa place bana balinga nga tata na salaki te yako kondoninga na nini yako kondoninga na nini dès que vide loin papa on veut qu'elle suite aux fans de zali poto la solution bino boza ba papa nanga mais la zuka ngolo ko kamba bino lokola papa na bino parce que concerne la spiritualité bino boza bana pa nanga na ndenga ko moto bino boza ba papa pa nanga. Alors surtout fandi a où ça te pour bosser la cabéchon de parole et son temps là donc ce qui se passe c'est limbisa les gens n'ont pas ni change de parole te porte ça quand on peut même bichon est tombé
mais iloko na ningi na soulever ya zo babutaka mwana babutaka mtima mwana ti soko boti mwana zanga mtema vivre ndenge na pédiatrie ndenge kalembelem papa ce qui passe à Télémi n'est à dimanche wana tu as besoin de $2000 en église tu as 20 personnes ba pesa $100 $100 papa on sera 20 personnes et Téléma on s'engage obitenga on pesa $2000 on se pesi au moins à bon à l'église enveloppe il y a $100 muso oza na kati boye ate na ye $10 koki 600 te base bafrère baza lokuta na église papa omona lokumu na biso navandi frère Michel Dega na Thierry Mopese baye komona ngai na ye moko likumba ono papa mpona service rendre biso directeur ozwa salaire na biso ya liboso babengaka yango prémisse ngai abi te ngai na bi na bango ngai na kosepela mingi ozalaki na mosala te kozwi mosala boye baka kolongo na part nzambe te prémisse faut pesa pas pasteur tazwaka ngo etombola misala bango baza bato bayebi bible malamu bayebi ndenge nini bakoki koremercie nzambe ngai naza na mama leki na ngai tante na ngai mami tete la choko na Paris ye soki azopesa na église o mama pasteur basuper o papa pasteur bacostume ya solo yanga lettre pasteur na nzambe tala ndenge aza beni wana memi yango awa tosoki na pasteur pakona yebisi ye et chaque mois avant le droit à costume c'est ça donc voilà il faut que ça monte dimanche dans l'église dans ce niveau ci là oui na ko pambola masana na nzambe ngana en couple utele minga super ya ma pasteur ya ma tide yo aussi mi costume ya papa ko tuke ko pesa mona gloire omoni ko ngo chakana na ngai pasteur déjà okuninga tena machafu papa va vieux les je pense que nandia kale kutanga oui malgré pasteur afandi sona mati voix ato mati voix sani panza be bimaka louange ato mati voix bimaka louange c'est daddy trop c'est trop place bana balingana ngana ata yumo daddy place bana balingana ngana sala ke vidéo ozadia papa va vieux les kena ulo balangana utsaka pe mabonza malonga te ulo balangana yeso chama kabo pele et c'est plus imité ma pasteur 10 000 utala ba 10 000 ngai so ke bonga babilanga no na bilanga ngwele oyena mupike pinari de dim sia na chana mabunja malamu te me mafio to zamba na nzambe tika nga kimia yo tu bala tu yebe o matadi yako chata action de création papa va vieux les yango tena soki nazolo bano mingi parce que nazopesa diaka vi de loin naotie na place nde yaki diaka eza serviteur na kati église ndenge epoza prati yango tena église eza ye non bible bina to abandonne baassemblée na biso te ingo kimi église mpona moto pourquoi oyebi na chali presque un mois mobimba nazomela communion te oyebi eza pere nazoya nazocontribue na makambo ebele mais oyo eza église nakoyepe elambo komela te elambo atuli komela te omela vino ya pamba ni communion na kolela soki naza diaka papa vie de loin, papa m'a vu je pense que oui, pas solution de campo. Mais pas dire que vie de loin, la salle moi constatant mon aïe, à chaque fois que tu as un enveloppe à dire, la salle constate enveloppe, monsieur Soso est vide na carte, monsieur n'a pas papier. Monsieur n'a pas papier. Je crois que enveloppe à vide, papa m'a vu qu'il y a un Daddy. Mais ce qui est enveloppe à vide, c'est que bandi même tout ça la va vanter. Puisque ngani na zwa kama na yena ngana oui na zwa kaka ya pension na oui mais ya kufungwa ma des avis monsieur za ba papier na ajo yanga na musala nzambe ngana yebi na ko yiba jamais mbongo adim puisque la fois passée fondation RB ya boss Roger Bando ba pesa ki enveloppe na bango na yaki na Ben Olondo na mwasi na ye Enise ba pesa ki ya bango na pesa ki surtout mingi baenveloppe ezoza sans nom et ezala na baloko te na kati soki bapapier donc otokola baanonyme oyo bakoma eloko te likolo bakoma koma moto te mais ya fondation ya papa Roger namonaki yango namonaki yango mais c'est comme si batrichaki mais nakoyeba te nakoyeba te ngati ndenge nazwaka ndenge napesaka nayebi te banani bazofongola yango paster na autorise oboye soki enveloppe ya 10 000 ekoti okomi ofongoli okomi monta ofongoli okomi monta obeti kaki nyonso oyena bavepe okangama tosali esalama na administration badispatche mbongo ndenge esalama est ce que bakuya kotikelanga te na memelaka mais ata eza problème te bamanke continue te eza problème te mpo nga nayebi ke nayibaka tata bapesi yo esprit wana yango te je pense que yango wana nakozongisa bino ndenge ezalaki kala biso tokola nango bongo erreur nasali paster oyeboye nayambi yo te non première te dire que oliaka baoba
Et ça, papa m'a vu qu'elle est beauté. Dis que vide le. Papa m'a vu qu'elle tient le beau. Dis que vide le. Ouais, ça niveau c'est au respect. Dis que vide le. T'as la papa m'a vu qu'elle est ça y est beauté. Non, encore non. Allez, calme. Bon, ton maman les choses.